Peuple congolais, naye lisusu liboso nabino, pona koyebi sabino ke tokofanda te, pomboka ezana kati ya pasi. Pomboka ekoti pitopale. Pomboka nabiso nabino ekomi mbilinga mbilinga. Tokofanda kaka mokolo oyo, makambo ya mboka ekobonga, kimia ekokota. Bondeko ya bosolo ekozonga lisusu na kati ya baekolo nyoso, na kati ya bandinga nyoso ya mboka ya biso na bino. Lelo yo babandi koloba, bamboshi balobi boye, bamboshi bazo bina, bamboshi bazo yemba, bamboshi bafandi, bamboshi batelemi. Me bamboshi ezandinga ya ekolo na biso na bino. Bamboshi nyoso baza mabete, eloko to lingi leloyo, bamikolo, oyo babenga kaku, epaye na bango kuna bakani, ba obelana, ba mosusu. Bayebi ke mboka ebebi, pona mwa motango moko ya moke ya bato oyo bazo bebi sango. Me babenda bana na bango matoi, bayebi sana bango basala kandenge wanate, toza ekolo moko, ekolo ango eza kaka ya bangote, eza ya bato nyoso. Mwana moko ya mobali, kombo na ye Denis Christelle Sasungeso. Kombo na ye ebima na kati ya ba Panama Papers. Panama Papers eza mokanda moko boye, ba mindele batia molonga ya bato. Oyo bazwa kamisolo ya bamboka na bango po bakenda kobomba yango na bamboka mipaya. Kombo ya Christelle Denis Sassou Nguesso eza na kati. Kombo ya Christelle Denis Sassou Nguesso kaka ye ebima na kati ya likambo ya Gunvor. Gunvor eza bateki ya petrol. Atinda mwana na ye oyo asala kaba course po na ye. Kombo na ye Lucien Ebata, epa ya bamindele wana ya Gunvor, po akenda kosenga lisusu ba pourcentage, ba bakisa bango ba pourcentage, na bambongo ya mayuya, oyo bazwa kawana. Mindele lokola bazana mayele, batiaki ba kamera, ba enregistraki Lucien Ebata tango azaki koloba, bazana ba cassette, bazana ba video. Kombo ya Christelle Denis Sassou Nguesso ebimi lisusu na kati ya ba bien malaki oyo eza na poto bazuzi bazo landela likambo wana. Kombo ya Christelle Denis Sassou Nguesso ebimi na kati ya ba banque na Andorre na Gibraltar. Kaka ye Christelle Denis Sassou Nguesso aza na ba kama mitano koleka ya ba miliard. Yango wana tozo tuna ye. Yo, Christelle Denis Sassou Nguesso. Ba miliard kama mitano koleka oyo tia na ba banke zinga zinga na bamboka mindele, na bamboka mipaya. Ozwaki mbongo wana wapi. Lelo yo komi mokolo. Esengeli oyebisa. Ndenge nini osala kipozo wa bambongo wana? Okoki kobata malisusu na sima ya tata na yote? Ye moko tata Denis Sassou Nguesso. Biso na bino ba Kongole toyokaki? Alobaki atiki Kongo na maboko ya Nzambe. Ye moko moto alobaki yango. Alali alamukie abengi bato. Bato baye ebele alobi boyebi ngai na tiki Kongo na maboko ya Nzambe. Lelo yo basango bakomeli ye mokanda mpo na koyebisa ke mboka ebebi esengeli ofanda na baninga bobongisa. Sassou aboyi. Sassou aboyi na ye. Yango wana tukomi komitunana.
ye moto atika ki Kongo na maboko ya Nzambe. Nzambe alobeli ye na nzela ya basali na ye. Ye akomi koboya. Ndenge nini ye sasu akoki kotelemela Nzambe. Eza likambo akokamwa, eza bikamwa, emonana te. Ebiso na bino toyebi, na mokili oyo tozali, na mabele oyo. Eza laka, soit ozo sale la Nzambe, soit ozo sale la Satana, ye azo sale la pona nani. Lokola atele mili Nzambe. Makambo Nzambe azo yebisa ye, azo yokate. Peuple congolais, tofongola miso. Makambo ekomi mbilinga mbilinga, ezali susu malamu te. Yango wana mosala na biso eza, kofongola bino miso, biso tuto fongola miso na biso, babuba biso lisusu te. Mboka eza mboka ya biso nyoso. Toboyi makamba mobulu. Oyo tolingi eza bondeko.